Eh, mbote na bino. Ngai kombo na ngai Bienvenue Sene Mongaba. Ngai nde nakopesa bino mateya ya chimie. Na mateya oyo tokoyekola liboso chimie ezali nini, makambo nini basalaka na chimie mpe ndenge nini ya kosala yango. Ezali mbala na bino ya liboso boyoka makambo tokotanga awa, kasi bokomona malembe malembe ete ezali mpenza mbala ya liboso te. Bomesana komona yango na kikuku ntango mama alambaka, na ntango bato basalaka bamakambo ebele, nde tokoyeba soki chimie ezali nini. Chimie eyekolaka ndenge ya kosangisa biloko mibale to misato mpe ebongolana, esangana, ebimisa biloko ya sika oyo ezalaki liboso te. Na mokuse yango wana na français balobi c'est l'étude de transformation intime de la matière. Eyekolaka ndenge biloko esanganaka na bozindo mpe ebimisaka biloko ya sika. Na mokuse toloba kobongolanisa, hein? Oyo ebongoli oyo, oyo ebongoli oyo. Bomonaka mama soki azwi fufu ya poussière ya putulu na mai ya moto asangisi, omoni tozwi fufu oyo toliaka ekesani na fufu ya putulu oyo tozalaki nango na ebandeli. Elingi koloba mama awuti kosala, awuti kobongola putulu ya manioko na mai ya moto mpe epesi biso fufu oyo toliaka. To mpe ntango mosusu omona ke kwanga eutaki manioko, batuti yango batie na mai, ebongwani, baye kotokisa yango mpe epesi biso kwanga. Omoni kwanga eza na ndenge na yango, fufu eza na ndenge na yango, nyonso wana wana nyonso ezali nini? Chimie. Ntango mosusu mpe bomonaka bato basalaka, nayebi te ntango nini bomona, tokoyekola yango awa, bato basalaka ba savon. Omoni basalaka ndenge nini? Azwi mafuta abongisi, azwi soude caustique abongisi, asangisi tititititi, omoni ye na suka ebimiseli ye savon. Hein? To napesa ndakisa mosusu nini? Malasi. Hein? Bato basalaka malasi, basangisaka babiloko, to bato basalaka bakisi ya bokoko. Moni azwi nzete oyo atuti mai wana, abendi, atie boye, azwi nzete mosusu atuti, asangisi ti ntango aye kopesa yo, omeli, obiki. Nyonso wana eza nini? Chimie. Yango na sikoyo awa tokoyekola yango malembe malembe mpo toyeba ndenge nini ekoki kosunga biso na makambo tokosala. Elingi koloba tokozala na biteni mibale ya elimboli oyo babengi na français théorie. Elimboli ezali likambo tomoni mpo na nini fufu ya poussière na mai ya moto esangani epesi fufu oyo toliaka. Soki tozwi fufu ya putulu na mai ya piu ekopesa biso fufu oyo toliaka te, mpo na nini? Wana nde tokoyekola yango na chimie. Kasi tokokende yango malembe malembe. Ekosenga bino na ntango tozosala pratique bolandaka mpe bosalaka, na ntango tozali kosala elimboli bosalaka mpe bokakila. Ekozala ndenge wana malembe malembe tokobanda kokende na bino. Toyokani? Voilà. Liteya ya lelo esuki. Nakotuna bino mituna misato oyo esengeli bokoma na bakaye na bino. Chimie to eyekolaka makambo nini? Chimie ezali nini? Ya misato, pesa ngai ndakisa, bandakisa to ba exemple misato ya likambo oyo omonaka na bomoi ya mikolo na mikolo ezali chimie. Kopesa exemple ya fufu na kwanga te, mpona si nalobi yango. Kopesa exemple ya savon na mafuta te, ndenge esanganaka, mpona si nalobi yango. Luka bandakisa mosusu na bomoi na yo ya mokolo na mokolo. Ok, tosuki wana. Allez, tokomi na liteya ya nsima.